bonjour la famille bonaprès midi bonsoir cela ezodependre bisika bozolanda ngai e napesi mbote na bino nyonso tou bisika bozali beacoup de merci Na yo mouto landa ka chaîne Yador TV, ba abonne adore TV, et na yo pe moutou ou sabonne na noute ouzo pense au sabonne, abonne er yango yo, na lobaka, ba sabonate barata, abonne er yango yo po, Oyo yokara masolo ma ya bien, ba solo sur l'investissement, ba solo sur construction, et ainsi de suite. Bon. mpona torumela makasi te lelo na kozala mpe vite fe eh? dernierement nasalaki constant nalobaki tellement trop lelo na kozala le vit fe e naza tellemant desi desi makasi ila fali nde tosoolaki dernierement ingeniere serge alekanalekana akita ale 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 na mongata mpona kokende kosala baplantation ya baboutiri ya pondu maniok na bapondu ya cautu A c'était quand? Le mercredi, on avait parlé avec l'ingénieur Serge. Si je n'ai pas oublié, le, mar... le mercredi, pardon, on avait parlé. Il m'avait dit que non. Doria, si tout va bien, le vendredi, je serai à Mongata. Et j'étais tellement contente, si vous voyez. Nazarek, il y a aussi, c'est bien. Okita, Wana. Et le jeudi. Ayo ben ngai, yi, yi, ke non, madame, malheureusement, mouena kita na monga ta ezate, vi ke ba trouble, ezakuna makasi, et d'ailleurs, maman na papala, maman ya benjenyeur Serge, bango pe bazalarana ba ferme, na brokuna nambakana. A epsinga ke non, maman koutna papa, bazalai kuna na ferme, bazo kita, po ba passe weekend, a uh, na kinshasa, y a tellement de désordre, Et, je ne pense pas ceti une bone idée ya kokita samedi oyo euti koleka o moi ausi jei di ok pas de problème kokita tela tozela kimia ekota bandeko na ngai au juste problème nini ezoleka antre bateke na bayaka ya solo wana Ah pardon ingénieur serge ayebisi ngai keno ipare eza mayamba politique boye na boye daya anga naza aa te mponalobela mayamba politikue bozo comprendre naza aya te mponalobela mayamba politikue mais oujuste problème eza nini tala nde bato bazobomana bandako bazozikisa et ansi de suite ya solo wana mboka ngo eza nano mboka moko développemen eza nano moins bozoyaka lisusu na bamobulu na badesordre oyo ezanga motu ezanga makolo mpo tomitia wapi ya solo wana tomita wapi e dallere na mopanzi wana situatio nanu ya bam3s togeraango nanu te eawa lisusu situatio ya bateke na bayaka ya solo wan ya solo wana emboka ngo mpe eza nanu wana, e wana tomatrise nanu eloko yo babengi nzala te pourkua nalobi tometrise loko oyo babengi nano nzala te parceqe basecter wana ya bateke wana eza basecter oyo plus omoni bato surtou na ntango toza oyo bato bazosala mwa effort balona babiloko omoni otoluka tolonga to uh, to to mwa nzala e bato bazoyalisu na badesordre poani ba biloko ya bongo omoni yo moti oyebi raison pourkui bato bazobundela na secter wana ya, ya plateau de bateke bokoma naw na bakomantere nga nayeba probleme eza nini ojiste probleme eza nini mboka yango deya toya deja na sécherese bolinga bobakisa lisusu nini na, ni na kati sitwasio okay? ba m3 nakutu togeraango nainu te ojuste okei mefrère lebayaka naleba teke ya solo wana ojuste bajenini wana boosala wana eh? bagenini boosala wana ya solo wana no boluka kimia ko botikaka biloko wana toluka kimia na mokili omoni toluka kimia kongo eza mboka na biso babiloko nyonso tu basolola yango omoni na kimia toluka kimia parseke badesordre wana bozosala wana deja biso na bino toyebi keno secter ya plateau de bateke eza secter oh, oyo ekotisaka mwa moi... bon soinabina ekxagére mwa cn pourcent ya sak ya fufu na mwa bakwin ko koin ya ville province de kinshasa ekotisaka mwa cn pourcent ya basak ya fufu e non seulement cin pourcent ya basak ya fufu ekotisaka mwa cn pourcent ya basaki ya makala e non seulement sak ya makala ekotisaka pe lisusu mwa elkue pourcentage ya bapondu na bamaniok ebozoya na badesordre wana booluka bokreyer nini bam23s kutu togere bango nanu te ti lelo togere bango nanu te tookoka kutu te ba m3s wana ebino leba teke epui na lebayaka me proeme eza nini ojuste no boluka kimia boluka kimia ojuste boolinga bomema nini na mokili alandenge nk desordre ezokota wana bandaku kotumbama bitumba pare bato babomani bato bakufi asolo wana no babiloko a bongo poanii kongwango ekosedevelope eko, eko ndenge nini tozala toza, na clair kongwango ekosedevelope ndenge nini na babiloko aboye ekosedevelope ndenge nini no toluka kimia nga naa dakord na eloboyo te naa dacord na eloro yo te kongo eza wana jusqu' aujourd'hui nga naloba yango kongo ezwi na no forme te kongo ekomi na no developpe te comparé na ba bapays mosusu e dailleure pour aller plus loin antuka pour aller plus loin la plupart ya bapays oyo nyonso to bakoloniza bango bafrançais ou soite mpona tolobango bien bapays francophone nyonso so. la plupart nyonso so, te pardon la plupart eza developpe te politique na bango eza tellement bizarre comparé na ba pays oyo ya bafrancophone nazoparle na, na continat d'afrique kui omoni tozala nana oo tokomi nao quelque part te tolongi nano nzala te e, voulecongole lebateke epuis lebayaka bozobanda bozota badesordre wana nzala nanu tolongi te yasolo wana no botika baje wana ko bozonga na mpe bato ti bozonga na mpe bato nangambo kuna kuti bam3s tolongi bango nanu te bam3s tolongi bango nanu te bino bokiti na sekter oyo sekter oyo bino moo boyebiango bien bisika mwa baaktivite esalamaka ya baferme bisika mwaba biloko oyo oh, ezosalamabat bazomemela bato mwabam mwaba kelque chose na ville provinse ya kinshasa mpo na kolesa batutu boyei kotia esuba desordre na kati po bomemanini kongo yango eza dana na sécherese boninga bobakisa esu nini likolo secherese tolongi yango nanu te boninga bobakisa esu nini likolo kuna ah, mei no ezosala vomamawa eh. ezo ezosala vomamawa ezosala vomamawa kel gere ya politike wana el gere ya politike wana eza politiki te mona ekomi bozoba wana no mona ekomi bozoba no totikaba biloko wana totikaba biloko wana tozala bomoko yango omoni kongo jusqu' aujourdhui ezo sedevelope te parceque bomoko eza te bomoko eza te ui javoue la plupart ya bapays mpe omoni antre emoi barankine ezali mei ya congo ce bizare fo tozala na bomoko soki toza na bomoko lokola basenegalais tokodevelope tokoevoluer plus tozala na bomoko omoni lebayaka leba teke pardo toluka kimia pardo toluka kimia botika bamobulu wana kimia ekota biso baoyo toza na mwa babisika na biso na bamongata kuna na bamisuku pardo naba misusu oyo baza na mwa ba bisika na bango na bambaka na wana bakontinue baproje na bango bakontinue batravay na bango ok toluka kimia toluka kimia toza na posa ya developema ya mboka bamboka ebele ekomi deja mwa mosika biso na kongo toza kala na nsima tozala na nsima te nde nin bato mwabo balali balamuki bayebatia desordre e memesi situatio oyo ya bakuluna bazaana balali balamuki bakiti ba na bamachete na couloire ya solo wana c'est tout ine sorcellerie eza sorcelerie mobimba omoni no toluka kimia toluka kimia nga antuka naya daccord nango te ee juskuela nachaki deja mbongo nanga ange e nayebi ke nazoriske mais je pense ke message epassé eleke pa bato nyonso tou okozwa solutio ya bien e bandeko na biso bateke bandeko na biso bateke epui bandeko na biso ya bayaka boluka kimia bosolola dans lemiable maamo nyonso tou eleka bien kimia ekota na mboka epis bato bazongisa bazongela baaktivite na bango ndenge eza boye mwa tosala baaktivité ezate mwa tosala ba aktivité eza ba te bato bazobanga omoni okita kuna boye pa ozolona r mosusu mwa ozolona r ba ozolo banani ba, ba maisi na yo usati bapondu na o oyeba te mutu mwobwa yo okata yo lichete na mokongo epui secteur, wana la pluspart bahopital eza te ntango bozoyaka wana na puis, epuis boluka nini juste. moto makili ebanda kotanga ye wana asali emoragie mai cest touta fait normal moto fo akufa sekter wana bahopitali eza te sei na obi bahopitali eza te bon na ekxagere ma bahopital mai fo oyeba eza na koulwire nini eboya kosala babiloko ya bongo ya babizare bozokotaka na bamashete bozosalaka batrouble bozobomanaka ya solo wana no boluka kimia biso tu toza bakongole toluka kimia tozala bomoko lokola basenegalais tozala bomoko lokola bachinwis omoni te chinwis eza wana basesutenaka antre bango na bango parsekue ayebi keno chinwis etekala chinwis chinwis etekala canadien te chinwis etegala americain te don chinwis etekala chinwas dn yango omoni soutien ezalaka antre bango makasi don ezala pe ndenge moko na biso bakongolais kongolais etekala kongolais omoni merci beaukou na ndenge bolandi ngai mai me, sino message nakopesa bino ah, pardon ingénier serge alobi akoleka kuna semaine prochaine sino bokozwa ba information journée malamu botika na malamu merci baye